liwa barwa bakoki kozala na feti na bango bakosepela liwa ekoti ezwi moko ekei na ye liwa eyebi bakonditeur eyebi barwa te l'impolitesse de la mort promenade sa retour pour les pécheurs. Oh liwa ekotatola makita suka ya bomoi na moto. Oh liwa ekopanzaka basekele nyonso suka ya bomoi na moto. Yango bakumisaka te soki moto nana kufi te. Oh toyebi te basekele nyonso ekobima. Yango balobaka te soki moto nana kufi te mama. Oh toyebi te basekele nyonso ekobima. Oh liwa eyebi mbongo te eyebi bakonzi te eyebi bapauvre te. ezalaki na roi moko puissant azalaki na mwana na ye moko kombo na ye re soleil azalaki kolikya ke nsima ya kufa na ye mwana oyo akovite trone mokolo moko balali balamuki mwana oyo akufaki esalaki pasi mpe bolozi na mitema liwa ayebi bolamu te. Soki liwa ebaki mbongo te barwa bakufaka te bariche bakufaka te. Bonsoir. Mbote bana Congo mbana ya mboka bana oyo balandaka biso na congosynthèse.com et congovoice.com toleka.net ZR TV et bandeko nyonso Softcats Canada na Canada, Toronto, Pondibo et les autres Congo Millennium et Hollande. Merci mingi na ndenge bolandaka biso, merci mingi na ndenge bopesaka biso moma na bino oyo ezali motu ya pana biso. Lelo tozali awa epai ya ndeko na biso Fidèle na mama na biso Christelle oyo bandeko mingi bayebi depuis le 18 mai 2016 donc sanza elekaki oyo tozwaki likama monene oyo elaki biso na kati ya mboka à Londres. Tozalaki wana en direct kobanda moi ntina butu mpona kopesa bino sango oyo esalaki communauté na biso mawa na banza tolobango parce que ezali mpasi mingi oyo tobungisaki mama na biso Kira Mbombo oyo likama eyaki accident na kati ya ndako ndenge esalamaki tokokende na badetail mingi te parce que toza toujours na motango ya mawa makambo esilingami te. Lelo toyo awa mpona kozongela libota ndenge toyebisaki bino ke tokozonga mpona kopesa bino mwa évolution ya makambo na ngonga oyo tokoki koloba ke matango eza na kosalama tobandi kokoma na suka mpona nini parce que programme esi esalami oyo ezali normalement vendredi dans une semaine enterré Kozala, donc vendredi la semaine prochaine et Kozala le 17 juin 2016 programme les années comme suit église et Kozala à 12h juste na Elf Street Baptist Church na 84 Elf Street Upstate NW3 1DN. Donc, le bien on a un français, ils allaient dans le numéro 84 Elf Street, Namstead, la NW3 ADN. Né na Simawana, après, tu as un cimetière de Banawana, on a biso dans un cimetière, il y a St. Pancras and Islington Cemetery. Ils allaient dans St. Pancras, section High Road, East Finchley. Dans London, N2 9 AG G à garçon mais de toutes les façons et après on a un cimetière normalement famille c'est qui baninga bandeko pe banyoso balangaki pe bakolanda makambo oyo tina suka enenge ezala na Finchley Park Community Hub Andover Estate mais moi pourquoi je esalami changement moko ezosalama na mongo tozoloba famille, entre autres, surtout papa Fidèle, a repris sa programme où il y a salle après, ceux qui étaient, bon, là, nous toujours na banini na voix na mission de Pesaka, surtout dans l'émission de mission, bien dans l'information de Pesaka. Ma contact bien sur moyen de temps, vous allez le numéro de téléphone, les alliés, on a. Communauté, ça qui bousculé, communauté, ça qui vraiment
touché na makambo nyonso nde évolution bali kosalama mpe baye mingi balandaki misala esalamaki na banza communauté komi koserait organisé mpona kosala nini kobanda kosolola makambo oyo makambo ezali kaka ntango eyaka te ezali kaka ntango ekomaka te mais ebandaka na esika moko mpe ekendaka alors sikoyo communauté lobi ebanda kotakle makambo yango kobandela ebandeli mais il faut koyeba kodépister place source ya likambo ezali koya tokozongela makambo na ntango ya nsima na banda tokozwa nanu bamama oyo bamoni mpe bayoki mpe mpasi baoyo surtout bazalaka na mpona kosunga biso nde tokokende nanu kuna na nsima tozwa nanu avi ya mama toyeba nanu ndenge nini bavivre mpasi oyo ndenge nini bavivre bacope ndenge tolobaka na monoko na biso ya ingelesi ndenge nini bakei nango kobanda ebandeli ntina mongonga oyo malgré mpasi me toza na obligation moko ya kopesa sango toza na obligation ya koyeba ndenge makambo ezoleka nde tolandi kuna epai bango bazali tokozwa mwa avi moke lelo ezali juste briefing mpona koyeba programme nde toyaki spécialement mpona ngo tokendela lekolo bango bazali matano oyo baroi bakoki kozala na feti na bango bakosepela liwa ekoti ezwi moko ekei na ye liwa eyebi baconducteur eyebi baroi te n'importe quelle maman ezali oyo avandisi biso awa oyo eyambi baye nyonso depuis le 18 tina mokolo ya lelo mama Christelle tolingi toyeba mama Christelle awa mbote mama Christelle mama savoir pas eyaki tomonaki kolela na yo tomonaki mpasi na motema mpasi ezwi biso nyonso na communauté na mokolo ya lelo depuis mokolo wana ti lelo motema ezali ndenge nini mitema ya famille ezali ndenge nini ozo kocope na situation ndenge nini en tout cas pasi eza kaka makasi ya motema famille mobimba eza na biso bato toza na londres eza bao bakutani na mikili mosusu europe partout amérique afrique toza toujours na pasi pasi ezali mais quand même makasi ezali mpona kocontinue koyamba bandeko tokomi kokoma na suka sikoyo ngonga ngo ezalaka lepili oyo ezalaka susuka sikoyo mitema eza komilengelanga ndenge nini awa sikoyo tokomi na étape tozomilengela mpona enterrement semaine prochaine so nzambe abateli le 17 nde enterrement esalema donc ata makasi yango eza ya koluka me nzambe azobatela merci sikoyo soki eza na message moko ya kopesa na biso na communauté na biso nyonso par rapport à situation par rapport à likambo nyonso libezo ezali eloko nokolo lelo na kosenga na bato nyonso to oyo bayebi libota oyo ya ngai baya tokende kopeye respect na biso ya suka vendredi ya le 17 juin pardon eza na cimetière oyo ya Finchley donc motu nyonso avandi na nord na sud akoyeba ngo facilement eza esika koboma te ezala tosengi nanu merci na assistance nyonso tout de partout bomitungisi boye koasiste biso mpona tina nango tolobi merci beaucoup merci mingi tokozwa mama mingi te boyebi eza ngonga ya mpasi ezali ngonga oyo tolingi toloba mingi na famille te parce que ezali nanu likambo eza nanu ya mobesu kote ezali nanu nde tosololaka na famille nsima merci mingi mama Christelle antuka na ngonga na biso na ngonga na yo na ngonga bato nyonso biso na kombo ya batv na biso nyonso na kombo ya communauté tosengi na bino topesi na bino baencouragement nyonso le plus sincère et le plus vif de sorte que makambo nyonso ekende na kimia mpe lolenge nzambe akosunga napenda mingi mama merci beaucoup alors bandeko bomoni wana ezalaki mwa briefing pour la suite ya makambo nde tolobaki que biso moye topesa détail mosusu ezali nano te tant que la famille oyo bino bomoni à la personne ya mama Christelle bapesi biso nano version oyo esengeli te biso tobimisa ya famille nous nous taisons et nous réservons les droits ya oyo biso toza nango na oyo biso tokokoloba toboyi topolémike toboyi divague toboyi toboyi tosala bakufaka te soki liwa ebaki boni oyo nalingaki elisie na ngai nde akufaki te nde mwana na ngai akufaki te soki liwa ebaki bitumba oyo papa banatikeli ngai nde akufaki te
Maman Christelle a un beau Maman Christelle. Moi, papa Jean-Guy. Maman, ça ne va pas, c'est là qui tout le monde qui connaît la tout le monde qui passe dans la moi passe les jeunes sur la communauté. Là, mon polo a l'élo depuis mon polo a l'élo, monter mes amis d'Engenini, mettez ma famille les amis d'Engenini, pour eux, au propre, la situation d'Engenini. En tout cas, passer ça, caca, vraiment. Famille mobimba, ils ont appris sur tout ça à Londres, ils ont bakutani na mikili msusu Europe, partout Amérique, Afrique, tout ça toujours na passe. Merci. Pas ces alliés, mais quand même, ma passe, ces alliés pour continuer pour y avoir des comptes, comme ils vont comme Nasuka, si vous avez ils ont la studio, ils ont la sous-souka, si vous mettez déjà comme ils l'ont amené. Alors, si vous avez une étape, de 2000 pour l'enterrement, semaine prochaine, sur les Zambia Bateli. Le 17 ndio ategemea isali na donc hata makasi yango eza ya koluka na Nzambe azopatela. Merci. Si vous avez un message moko ya kopesa na biso na communauté na biso nyonso par rapport à ce que tu par rapport à likambo nyonso besoin ezali eloko na kosenga na bato nyonso to oyo bayebi libota oyo ya ngai baya tokende kopeye respect na biso ya suka vendredi ya le 17 juin pardon eza na cimetière oyo ya Isfinchley donc motu nyonso avandi na nord na sud akoyeba yango facilement eza esika koboma te ezaka tosengi nano merci na assistance nyonso tout de partout bomitungisi boye koasiste biso mpona tina nango tolobi merci beaucoup. Merci mingi tozozonga mingi te boyebi eza ngonga ya pasi ezali ngonga oyo tolingi toloba mingi na famille te parce que ezali nanu likambo eza nanu ya mobesu mpo te ezali nanu nde tosololaka na famille nsima. Merci mingi mama Christelle en tout cas na ngonga na biso na ngonga na yo na ngonga bato nyonso biso na nkombo ya batv na biso nyonso na nkombo ya communauté tosengi na bino topesi na bino baencouragement nyonso le plus sincère et le plus vif de sorte que makambo nyonso ekende na kimia mpe lolenge nzambe ya kosunga napeza mingi mama. Merci beaucoup. Alors bandeko bozoni wana ezalaki mwa briefing pour la suite ya makambo nde tolobaki que biso moye topesa détail mosusu ezali nano te tant que la famille oyo bino bomoni à la personne ya mama Christelle bapesi biso nano version oyo esengeli te biso tobimisa famille nous nous taisons et nous réservons les droits et à oyo biso toza nango na oyo biso tokoloba toboyi to polémique toboyi to divaguer toboyi to jaser toboyi tosala oyo tokoki kosala oyo tokoki kosala retour et la biso et la famille nous avons le respect des morts, c'est notre culture, nous nous taisons pour le moment, à nous revoir bien, merci. Bien, bandeko tokomi na suka ya mwa likambo tozali naona poko alelo na esika ya matanga na Tottenham côté ya Washington baoyo bayebi nanu te pour place matanga ezali epai ndeko fidèle bakoki kobenga bakoki kotuna na biso na conventiontest.com na biso na Olive TV parce que tolekela kuna chaque vendredi na 16h bokoki kolanda biso mpe kuna bokoki kobenga na toleka.net bokoki kobenga na wicomoros bokoki kobenga na Zaire TV epuis na bandeko na biso ya libanda bolanda babiliki na biso comme toujours na Softwares Canada na Toronto na Congo Belgique na Irlande et puis même na Congo esika tolobaka na Congo te po bino moko boyebi mpona nde tolobaka na Congo ya Congo te mais esalaesalamaka bilili etambolaka kuna merci mingi na bandeko ya Congo bien que bozala na anonymat eza problème te mais un jour viendra oyo tokobimisa na Congo na bino. Alors tokoka torapele kaka programme na biso ya funérailles oyo tozali na vendredi le 17 juin 2016 donc année oyo tokozala na église à partir à 12h na F Street Baptist Church. Quand on dit 12h heure anglaise heure congolaise te on a reçu na biso nyonso nayebi pourquoi tozoloba bongo donc ezali na adresse 84 F Street Hampstead NW3 1DM place messe kosalama mpona molimo ya ndeko na biso mama Kira oyo atikaki biso depuis le 18 mai et puis de là nous partons directement na cimetière oyo ezali na 13h30 place internée kozala na St. Pancras and Islington Cemetery na St. Pancras section High Road East Finchley London N2 9AG tokozala wana mpona kotika
ndeko na biso na dernière demeure na ye tokonsiste eloko moko mpona rafraîchissement ezalaki prévu na 14h na salle na Finchville Park community hub na Ando VST. Malheureusement mpona changement à dernière minute convenance mosusu esalaki que tozala wana te mais deta ekopesama d'ici là baliflete ekobima ekosala nini comme toujours boyebi tosengaka na communauté ntango mpasi eyaka tolingaka te totika bato na kongo na biso nyonso tosengi bayi nano balekaki te na libota mpona ne serait-ce que koreconforte bango koleka baoyo bazwaki nano ngonga te tolingi toinsiste ke tobandi kokóma na ngonga ya suka ezala te kono toyebaki te programme donc le 17 tosili tokosenga na bamama na bapapa nyonso oyo bakoki kopesa maboko ne serait-ce que na aide moko physique na aide moko matériel ou quoi vous contacter famille ou bien vous contacter ma membre proche de la famille ou bah on la ligne bah on l'organisation à la maison et nous insistons tu dis que mikambo c'est la révision passée milimo mitema misu ces années na kozoka to lindo senga na biso nyonso tozala na bosembo na bopeto na bolingo de façon que molimo ya mama na biso kina kine na kinia kinia ni to senga ti sokili wayebaki misiki ebamisite bakufaka te ngaye ebakufaka te sokili wayebaki boni oyo nalingaki eritie na ngai nde akufaki te nde mwana na ngai akufaki te sokili wayebaki bitumba oyo papa banatikeli ngai nde akufaki te ngaye akufaki te na morali ya ngai nakomi lokola na ntango na kei kamba ndambo ya makasi oyo kaka ya nzoto natikalaki na yango akei na yango na yesu zomisela ngai esengo soki oyambi yesu na bomoi na yo okokoma moto na esengo mpe okoloba liwa oyambi yesu kende bomoi ya seko mawana mokoma ngai nalenza oblese mamba ngai nalenza mawana mokoma